Somada e peni. Somada a pambwami. Peni. A pambwami. Peni. A pambwami. Sans mesure. Kozangandelo. Seigneur Jésus. Kolo Yesu. Pambola evekia. Il y a toute la province. Pambola paka ya etuka mobimba oyo ya Kisangani. Qu'il puisse monter. Axala na makokili susu ya ko matal makasi. Monter. Amata mingi. Monter encore plus. Amata lisusu likolo. Je le présente en tant que son évêque. Nazari Kotali Senga Lokola Pakanae. Qu'il soit béni d'une façon exceptionnelle. Apambwama Namlo Lengete Ndenga Kotanga Zalate. Au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu Christo. Amen. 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 Je veux entendre votre Amen. Boloba Amen. Amen. Louange à